Pris mon temps, nabenga sœur na nga wana asalela nga quoi que ce soit non. Si je veux faire la promo, je sais où le faire. Je sais qui payer pour la promo de mon album. Mais na yo moko oyebi que quand tu dis que soki na na besoin promotion na okipe okei kuna te o oh, na yo moko oyebi na nzambe na lola ayebi ke na Congo soki moto ana besoin promotion na ndenge asolo ifo aye epa na nga taka na nzambe ayebi. Oyo naloba na naloba na sœur na nga wana na mission moko nasalaki alobaki on veut de lui une bonne femme. Au départ non toyaki na ba master poste ki journaliste na ki musicien eyo ya après. Azala respectueuse, a respecter batu, azala na respect ba aines, atika ba derapage, atika kofinga batu na ba reseaux sociaux, c'est pas bien. Oh. Ero banda manquer koko dia nzombo. Papa no zongela lelo ero banda ko manquer. Yana wana osenga pardon makasi munene wana a répondre te ti lelo nga kaka. C'est juste ça. Mais t'inquiète pas que nga nakendaki koluka promotion non, je ne naza na naza na ba place oyo fona keluka promotion. Otya na oke nga nao deya tosolola te. Osali émission na Leketchou. Otanga ye kombo na nga, yo moto olobaki que je suis ta sœur. Tango azosala oyo azosala mpona Fabregas, ye moto ase décide asala bongo. Oyo mpasi adécide asala kaka ye moto akoyeba. Nous, on apporte la lumière. Tolingi bato bazala na bonne marche. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Salut, salut na bandeko nyonso bozolanda biso à travers le monde. Jerry Kobetox na bino yeyo 207 de la presse, votre humble serviteur. Na misala osalela bino toujours mosala na chaîne na bino Congo Check Check TV ya ye moko le boss le patron Sibi Mutombo wa kwetu mashi wa mumenu kwetu katujimini. Alors na yesaka bino à chaque fois so ozwi video pesa moninga na WhatsApp, pesa moninga na Facebook po oyeba Gérard alobaki nini. L'heure est grave na politique, l'heure est grave na musique, l'heure est grave na ba chronifuati, l'heure est grave partout na mabala. Jerry Kobetox maloba na nga nganga monoko na nga elumbaka solo melobaka makambo ya malonga. Tala lelo ndenge mbutu mbutu ekoti mpo na ndeko na biso moko ya kroni nini oyo na maestro Fabregas. Bana poto bana monde entier boyebi bien que Fabregas na Karine Mokonzi elekaka lisusu te. Parce que lelo toyosalela yango analyse tosolola mpe mwa moke mpo bandeko ebele lokola baneneli jafa batuni nga babi Jerry makambo oyo ndeni ozolobela yango te. Siko lelo ifo nalobela yango, tala kaka na telemi eh, na boutique na biso ya mère Blandine bio. Donc mwana poto ya solo asali biso eloko na Bandal, donc rien à dire. Yango tolobaka Bandal eza Paris, donc Paris quoi. Lelo à travers ba réseaux sociaux, à travers internet, bomonaki Karine Mokonzi oyo afinga Fabregas, Karine Mokonzi oyo aloba mabe mpo na Fabregas, apesa ye bakombo ya ndenge na ndenge. Heureusement maestro Fabregas azalaki na nerf solide, parce que soki ezalaki ba musiciens ya ba yuma ba sans esprit, alingaka bando tindele bato ba bando fingaka ye. Maestro Fabregas azalaka nano na porte-parole mpenza te, afingaka bato po parce que on se le dise, Werrason aza na Sankara Dekuta, JB Mpiana aza na ya nanga Blanchard Mosaka, bato nyonso tu baza za na ba porte-parole na bango. Oh, soko démarrer leader ne a démarrer yo. Neti nga nde naza boye mwana suka ba Félix Tshisekedi. Ofingi Félix Tshisekedi na oyelo wana. Parce que na ko apprendre il faut faut respecter mokonzi ya mboka. Donc maestro Fabregas avanda alobaka eloko moko te, mais subitement Karine Mokonzi asali video oh azosalela maestro Fabregas promotion. Mpo na nini azosalela promotion? Yo moto ofingaki yango moni nga na internet na bakake bato ebele baza ba sans esprit. Nga so nasololaka na yo te, nga so naluka rando na yo nakotanga kombono te, bouche bée, mode avion. So yo oh Michael Jackson, oh danger. Oh asengi Fally pardon nene aza yuma. Siko na ye moto asengi Fally pardon parce que aza mobutu. Siko yo oye devant bato lobi on asalela Fabregas promotion. Tokende na kolanda video wana ya mwana mwasi o Karine Mokonzi oyo atiaka tembe na ba musiciens ebele, atiaka tembe na maestro Fabregas, mais lelo asali video azosenga promotion. Plutôt toza na video ya promotion te, mais toza na video oyo Maestro Fabregas a répondre une émission ya confrère na nga Vincent Chiluse, Bogar na biso ya presse. A répondre alobi aza na besoin ya promotion na ye te. Allez, tokende tolanda video là parce que match ekomi na video. Osali faute obi ekoti ekoti te video. Les paroles s'envolent mais les vidéos restent. Eh, obika internet ezosala nga elengi moko tovandi kaka boye porte efongwami maestro Fabregas asali video. Aza nde na besoin promotion te. Yo moto asala video papouche. Olembi papouche. Bana membre na nga bozotala. Jerry Kobetox soki alobi oh garçon wana litutu parce que nasepela mpo bobana na litutu. Oui, bo reconnaître que na na litutu. Bota deuxième république de chaque Congo na bango. Toleka na video wana. J'ai jamais pris mon temps na benga sœur na nga wana salela nga quoi que ce soit non. Mais na yo moko oyebi que quand tu dis que soki na na besoin promotion na okipe okei kuna te, oh na yo moko oyebi na Nzambe na lola ayebi ke na Congo soki moto ana besoin promotion na ndenge asolo efa ye epa na nga taka na Nzambe ayebi. Pris mon temps na benga sœur na nga wana salela nga quoi que ce soit non. Si je veux faire la promo, je sais où le faire. Je sais qui payer pour la promo de mon. Kokosa bato tokosa conscience tant. Topiaka si exemple so oza besoin promotion oya neti epa na nga te okeka epa nani totie neti par exemple mpo nga naloba na mabe te nalobaka vérité. Oyo naloba na sœur na nga wana na mission moko nasalaki alobaki on veut de lui une bonne femme. Au départ non toyaki na ba master poste ki journaliste na ki musicien et oyo après. Aza respectueuse, a respecter batu, aza na respect ba aîné, atika ba dérapage, atika kofinga batu na ba réseaux sociaux, c'est pas bien. Mikolo wana besoin promo. En fait nga natalaki natalaki ah tso ba boilo nini ezangi te ezangi promo bon na salela ye. Pour lui et son avenir. C'est tout ce que j'ai dit. Na dit ça qui est ça la promotion non. Ngela façon na ya répondre. Ele façon na nga répondre. Na makambo oyo okosaki na caméra micro po conscience no yebi ke okosaki. Tango azosala oyo azosala mpona Fabregas, ye moto ase décidé asala bon. Oyo passe a décidé asala kaka ye moto akoyeba. Nous, on apporte la lumière, tolingi bato bazala na bonne marche. Nga pe na pe na posa vérité te po ekenda nge epai te. Balokuta na bino wana nde ekomisanga numéro 1. Karine Mambando asala ndo abebisa image ya orchestre. Oh. Ero bando manqué koko dia nzombo. Papa no zongela lelo ero bando eko manqué. Yano no senga pardon makasi munene wana a répondre te ti lelo nga kaka. C'est juste ça. Mais t'inquiète pas que nga na kendaki ko luka promotion non, je ne naza na naza na place au fond na luka promotion. Otya na okenga no de to sola te. Osali mission na lekechu. Otanga ekombo na nga, yo mto ba que je suis ta sœur. Kuna te. Et soki lelo ye pe déjà na chemin oyo azwi wana so alobi que asa comeback, porte eza ouverte. Je pense pas que déjà on va pas vouloir travailler avec lui personnellement. Je pense pas que c'est le cas pour moi. C'est que na sœur na yo obakisi pe soki lelo akufi to azwi problème na entre biso mibale, je ne pense pas moko osepela moninga aza aza na problème to aza na place ya merde. Oui. Et pour na lelo na sikoyo déjà ndenge okoti sino esprit mon pene wana d'accord. Internet elengi, tala na koti internet elengi. Boti kolanda maestro Fabregas na mwa minute muke. Video wana eza 23 minutes mais tala kaka télévision eza ngonga. Apanzaki teke apesi ndusa etant que mwana wenge. Pona wenge to na système à 12. Soki kaka 12. Oh maestro Fabregas obeti eza 12 beza nini? Aboyi na ye promotion ya Karine Mokonzi. Aboyi na ye parce que obandaki kofinga ye ba injure nyonso to malgré obandaki komaske parce que bino bomaskaka. Nayebisaka mwana moko boye alobaka tantine Fanny, tantine Fanny, même kolo abosanaka ba N wana ekomaka ba L. A se retrouva na prison. Boyebi lisolo ya Nyamakor akendaka prison mpo mokolo abalusaka ba L, ba N wana ekomaka ba L. Mais yo quand même obandaki kotanga kombo mo boye masqué, oh Muchopi, oh nini boye. Mais lelo moto oyo bando benga Muchopi. Moto oyo bande koloba ke oh soit disant makolo poussière. Omosa sous promotion na ye. Eh. Bandeko na bika internet wana ba sans esprit ebele. Eh. Bino kutu bato bozwa oyo bolobaka oyo biso tozwa na internet mituka topesa bino. Mais nga Jerry Kobetoxo supa kinga kati kutu na mela te bongo kaka ya yo. Supa kinga kati kutu na boya yango na mela yango te. Les seuls chroniqueurs oyo soki nakoteli moto nakoteli ye pamba nakoteli ye te mpo afuti nga mbongo mais obanda osala soni na biso lelo so biso tobengama bachronifuati grâce na yo maestro fabregas na kanda wana ake koyemba nzembo atie na bachronifuati mais ngai na comprene na ngai nabi ya fabrice ofingi na biso te ma ofingi nde eh, moto ozalaki ne problème tala lelo oyo sikoyo yo osengi promotion na moto ofinga lobi mpe oyo osenga promotion osala na de la forêt tandis kofinga mwasi na ye nayoki place moko alobi tolongola nao ki chroniqueuse tolongola nao ki musicien na masa no masa ya kote nini yo faka na lingwala fabrigas na matete mweke bokomona makambo bamise bakoma nango ayebete na ngiringiri nga na mona na mabele oyo ayebete na bumbo nga na mona mabele oyo ti na boma nga na mona mabele oyo siko bobotama wapi nde mona bachroniqueur mpe bokomi fabrigas na matete nayebi fabrigas na matete si je me trompe pas aza na quartier entre mm, ngilima ou euh, quartier baquartier moko boye kaka wana po ere mona ndo akutane chez ag bobo koura vie na nga wana fabrigas atali video abake vie na biso wana daya bando asoutenir baartiste comédien na ndo akutana na fabrigas wana na ndo akutana na déplique pomba nuance na ndo akutana na café room wana déjà géri artiste comédien babenge tatu mushina na nzela eh, biso toya baparveni te biso toya sans adresse te biso toya na référence ah moto ya théâtre akoma osala émission eh, sikoyo yo batala moto ya mpono aye osala émission fabrigaz aboyi na ye aboyi na ye promotion zonga epai ya moto banda osala promotion bobebani na ye parce que yo obebanaka na bato nyonso janvier malgré ngai nasepelaka na bino te parce que ye moto entraîna bino kofinga mais napesi yo raison makambo olobaki na émission moko boye azwa kisi bakisi moko boye elekela ye mwana moko azwa kisi ya makasi so avandi na bato fo abebaka na bango azalaka respect te kisi wana ekomisa ye impoli ekomisa ye ndenge nde mayeso fabrigas aloba yo chronique ekomisa yo ndenge oza sans esprit celui qui n'est pas avec nous est contre nous yo finga mayeso fabrigas yo loba nyonso mwana bato avandi ne kimia ofingi oh, osilisi ye loposo na batelevizio ya kinia bapesi yo espace mais lelo okoki osenga promo eloko nini mpo bato bazoyeba te baobule lokola fabrigas nde moto abandi yo yo osalaki video osengi osalele promotion ye aye koleka pa vesa tulise aboyi na ye promotion na yo ale yo ye kosala video mpo bando oloba baboba oyo ozoloba wana mpo na koloba makambo oyo olobi ebelebele wana ti mwana mwasi ya lisumu moto ayebebisela biso personnalité ya mosala oyo di babiso bageri kobe tosa ata totelema bo biso toenvie bavie na biso bakabe ya pinzi mpasi toenvie bavie na biso bazakari bababaswe toenvie bakibambi shintwa me ndenge kaka nzambe asalelaka makambo na yo ke mwa ina ozwi mwa indusa esali yo bien mais lelo boyo obebisela biso cope na biso tala motu lokola didier lacoste so opresente kaka micro e bato ba internet bino bofingisaka bato tokomi sali likolo ya nani bana lisumu oyo boya na internet nani amemela biso bino toyebi te ozalaki mukala omemaka saki ya mutu lobi okomi chroniqueuse ariette kajinga coach omoni mosala bosala rené makondele to wana na kinia vraiment eh, tokomonana vraiment grand jogo na biso lema mabili lema mabili nasepeli na varese wana naozela yango en tout cas esali nga mpena kitoko makasi ngai alinga so naobwaka mutu mutu akomeli nga esalaka bien parce que ngai nayebi lema mabili na park nayebi ye na stade te nayebi ye na leopard te nayebi ye na raja te donc euh, nabandaka junior kabananga bato ebele basombalanga bakarine mokonzi bakoma wela junior kabananga ntango obima bitiere na epefkin avec 99, euh, 29 bi bazalaka ere wana babenga okosha bazalaka bayeyeboka ntango okomi junior kabananga motema ya chimene chikuma wakwetu yango moni biso bagere tobake towana lingwele na internet na théâtre o oh, gere ozalaka vantard tro nalobaka ifo naloba Karine Mokonzi sans esprit. Gloire Olangi autorité morale na yo ozwi raison. Yango nasepela na Gloire soki azwi li problème na mutu. Bokene bongo Manike de John. Bokene bongo. Omoni bana basi bana ba esprit na internet. Ba Clarisse Plasma esprit. Ozo comprendre? Ozwi Massimo mpe na boye akende kosenga motu mo boye nasalele promotion, basololaka te. Ata général Etumba Bendo akosenga vraiment papa Rio mpo kosenga vraiment motu osololaka na ye te, okesenga promotion ya nini? Yo moni babetaka bino bambata, osola na motu te, oki opesa loboko, opesa mbote ye mo te. Na otokuta na petit wana lekechu asanti ke na autorité morale ne asala émission mba bango abimi akimi na aire akendaki nayebi te. Eh, mais nakobetela eza babuzo ba internet, okomprene na boya kofinga bato mpo bosalama bapesaka bino code yango. Nayesa bino bana poto, moto afingi motu ntina sexe ya mama ne otindele mbongo, olobi o tu as bien parlé. Sexe ya mama mutu, olobi tu as bien parlé, tu es malade. E mo bato ya poto boyede biso parce que Gérard avandaka mpa na bango boye, andasala émission bien, alamuki na ntongo bafingeli mama ne kapinga. Mama aprotege ngai na famille ya bandoki oyo balinga balia bana na ye, barécupéra mwana moko ta yo ofinga ye, nakodemare yo makasi. Donc mpa na ngai Géri Cobetox, tokosola na Karine Mokondi ti mokolo Nzambe akotindela ngai SMS. Et puis na ya mwasi, omoni ndenge ozotindatinda bato wana, boyebisa Géri azwa nimero nanga mpo basi bayebisi nga nazali na mwana Londres moko ayebisi nga ya mwasi nazwa nimero te. Nga sans esprit te, nga aza mare aleka akenda poto na etongami te, mais so aye na kina kama na bana nyonso ayane kanga nakendaka te, nayebi oyo naza comprendre. Donc obule teke nga na kokrake yo moto ya poto mo boye, et puis ya Canada oza na assurance maladie te, na kokrake yo te. Nayebisaka o je suis un artiste comédien, je sais comment insulter quelqu'un abengelanga basoldat parce que nasala art dramatique. Komeka te, moto ya théâtre basala nde baje te. Sola na musicien oyembela nzembo mabe, mais moto ya maboke asala elo film. Merci beaucoup, bolandi biso. Autorité morale ya Karine Mokonzi eza maestro Fabrigaz. Nde bomona Kabila aza autorité morale ya FCC, Tisekedi Félix ya na biso mpo nga mwana bango asuka autorité morale ya cash. Donc Karine Mokonzi, banda lelo Fabrigaz aza autorité morale. Nomoni apesi yo mosala, osali video, eza pasi. Toke wapi? Oyo elobi tendance dibinga, où allons-nous? Tozokende wapi? Opesa biso soni, tolela, bafinga biso na mise mo mona mise mo abimini kaka mingi tabi kaka vocal aboya baémission internet mpo na bino bana basi boye na internet, bozotekanama na internet, bozoteka banzoto na bainternet. Kala mingi te audio euti obima, tozolinga mobali na audio. Tala niveau, tala niveau. Merci beaucoup bandeko bolandi biso na Congo Check Check TV. Géri Cobetox na bino oyo oyo asepeli te, et puis oyo akoma na commentaire o bozolia mbongo na komba Karine, ye mpe azolia mbongo na komba Fabrigas. Et puis aire oyo ngai apesi référence, bino boyebisa apesa référence. Nauti pa modero, nasali théâtre na ngai moko esali succès na poto, naza chroniqueur, apesa référence. Mompono mwana nsima la zamba di. Et puis na zamba yango olobima ta na Wera ye moko, obima ta na musicien Wera, okebima na moto ya porte qui sans esprit na bino ebanda kala. Merci beaucoup, tokomi na suka. L'air est grave, l'air est grave. Yebisaki bino bokotaka, bokotaka politike soki asali mabe na koya wana, miziki soki asali mabe na koya wana, parce que faut torecadraka bato mosusu. Nous sommes pas des parvenus quand même, tovandi na babande de l'école. Okomona mutu moko boye, famille na ye moko kutu eboya ye, aza mwana ya inteli te, lobi na papa bango akufi, aboyi ye, ale aye kotiela bino trouble na internet. En tout cas na félicité o maestro Fabrigas, soki ondimaki promotion wana, olinga kosopa biso bagere oyo, parce que bayuma ebele bayaka pembeni wana. Nga asalela o film eh. O Géri Kobetox tatu mushina, nasalela o film mpona kosala promotion na artiste. Tokoyede bino, bino mpe bokoyede biso. Bolingaka te bato mosusu alamuki na ntongo bafingi, oencourage ye. Merci beaucoup, tikala bongo ntina suka esala bien. Merci beaucoup à Ibrator, merci beaucoup na bamusicien tout. Mais ya Hervé fozwa mayele, ya Hervé Ferregole fozwa mayele. Ere moko tobenga tolobaka mwana ngiringiri, mais okotisa mpe indusa bandal, longola mwana natika kotanga komono na makambo na ye. Héritier Watanabe Gogan wakwetu, mpo bato ebele babula Héritier aza moswahili, aza moluba kabeya. Ah, aza moluba. Nalobaka na oya répétition no te likolo mpo Karine Mokonzi azalaka pa na o osala deuxième album timba fali atiki bar likolo. Fally kobukana te, naloba te mpo na kibandale eh. Eh, Fally atiki bar likolo ba 207 na yebi soki eza na ba valeur ya ba champ moko madongo olela eh, ba docteur Jeff de Jati del Teta ba nzembo tozoyoka na ba aime moi yaya, tu chantes bien mais eloko ezoboma eza entourage na yo. Longola Karine na vie na yo mpena, tika kosala délire na Karine. Héritier Watanabe, je te parle tant que ton frère, tika kosala délire. Mwana nakota bakisi ebele, c'est l'envoûtement total. Album no tozozelango maboko akofongwama, 1000 anges 1000 démons, taka nayebi kombo album na oyebi yo moko ntango afingama mpata nde natelema nalobaka. Donc merci beaucoup, eza conseil ya Géri Cobetox. So omoni ngo bigarso elongi mabe bo alobaloba papa ma naloba bongo mpo nalesa libota nanga. Papa biso akufa tika lupango te eh, tofanda fanda na baquartier ebele, Lemba, Bandal, Mbinza. So na oloba te mpo ani yo moto ozotala ngo ozoyina nga mpo ani. Bosabone kaka na Congo Check Check TV. Tokutani à la prochaine. Patron na nga boss Sibu Mutombo, bakontinue kotonga yo, mais oza no kaka patron parce que oengage moto lokola nga Géri Kobeto, so ofutanga par mois, faut korespecte yo. Merci beaucoup na boutique oyo bio ya serre na biso Blandine mwana poto, Blandine Mase Basele Masele. Donc mwana poto, donc otali mpena serre na biso bondi afula moto akoni te na bomwana eh, bamomi mwana mwasi fo ya mo mpe sombalanga kaka te fille kaka bataka kutu mpe po eza mpe na bafille mosusu mpe nomona awuti mikili me kosenga kaka. Mais il faut luka oyo babake mwana mobali atelemisa eloko nde mwana mwasi mpe asala nini, atelemisa ye yango ko tomona baplan na kati. Donc c'est bien, esali kitoko makasi. Félicitations papa Ria Assistance. Donc boutique boucle talaka nayebisa bino référence stade na biso basundolela biso na l'état moyini ya municipal en face nango ya diagonale nango wana. Donc commune ka ya Bandal, kobunga te, couloir anaka boya kolia basoso ya bien wana. Donc leti kaka okende tiri place tiri leti ebandeli quoi. Donc c'est bon, merci, tokutana la prochaine. Napesi mbote na Francis Chio, Francis Chio na yo ozwa na aéroport te, Niki la mère des garçons, Shakira Gucci, Angèle Ameza, ba champagne ebele. Merci beaucoup na base na ngai IDPS na Londres. Merci beaucoup na bosala mpo na ngai tshombo botindela nga bayibaki na yebisi bino dia parce que nga na ba makambo nyonso na TV. Donc Edge Siso botindela nga bayibi yango. Merci beaucoup na président Chibaba Benda, Koko Pangasudi, Bikou Lebrun, Frankie Frank Apombenza Firenze. Sikoyo nasukisa na nani moto asali nga plaisir lobi obike ye moso obwaka mutu moto abengi asalaka bien Zola de la Cruz, ma meilleure chemise affaire egola boyoka nde ayokana. Merci beaucoup mon frère, ngai alingaka boye eza te mosusu motu mosusu ayoki libanga mais bouche be na obwaka te wera tonga bandako na mabanga ti o géri bwaka ngai na nayoka ere oyo na po nazopese na internet. Bye, on se retrouve na émission oyo. Ciao, check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.